Je chante toujours en acoustique, au rumba entre les deux rives. Dikap Fali Poupa. Wapi bango, baza wapi, baye baloba kake molingwe zalakate, bomoye kwelinga lelo eza nini, nakuta nino motema nange bouje. Ya moto, oh, ya moto, oh. Ezo langwi sangai, nazola lanango, Vanessa Mavila. Dutana nyo some na bolingo nangate, pres ba follow. La balade des idées, Cédric Mpindo. Talaba si metena nangai, pousani mosi karanga, pona bolingo yo pesi gai. Anel Kabafoset. Tala suki nangai, pame komiko inda ya momoko banda, yo desine, yo linga ngaye. Collectif entre elle. Moto azela kamasu, azela kana libongo. Moto azela ka avion, azela kana aéroport. Moto azela ka boli matele makawepi. Sir Makoso Ziana TV, Marvin Loti, Congo TV.